Bonjour Ndeko. Bonjour maman. Kombo nani? Kombo nanga Monsieur Fabrice. Monsieur Fabrice avandi wapi? Na fandi na commune Mongafula quartier Kimwenza. Okoki ko situer biso awa tozali précisément wapi? Awa tozali précisément na gare ya Kimwenza na commune Mongafula. En tout cas, toujours regretter kaka érosion zo sala toujours na Mongafula. To éviter ceux qui président zo eba ko bien na simana ya azana ba ministre, azana banani tout ça balandaka na sima. Bon, tu éviter ceux qui paraît que nous avons beaucoup de gens entre nous dans le Congo. Pour te remarquer, bango ceux qui sont là aux aéroports, ceux qui sont bébés, balaka sous-pressé ming, balaka pré ming ya osala yango. Mais tu comprendras que nous au abisso côté le quoi que nous tellement le quoi dans l'aéroport, tu dans nzela ya pototé, ya ngo permettre que nous basa ba biloko abo. Bon, tu éviter, ba pesa somo Congo te, ba ya effort basa nzela oyo. Quand même si que nous avons tout le monde déjà baraille. Ndeko Fabrice, tout le monde est boy. Avant de continuer, tout le monde a et ça fessé. Oui. Donc c'est comme si béton moko ezalaki likolo awa yango ekoti na kati donc que ezalaki awa ekoti na kati esali ke mai eza koleka lisusu te eza du na nini érosion oyo ebandi ndenge nini po ekokoma ti na niveau ya rail. Bon, érosion oyo ebandi po ekoma boye eza na ba mai oyo eza dans liboso awa. En plus na nzela oyo oyo Kimwenza mission po bimati rond point ezalaki na nzela transport. Bachina babanda ko ya koleka na bamituka na bango bazozwa zelo baketonga prince oyo eza na 7 km. En tout cas bakokaka te. À partir ya mituka na bango yango créer ba érosion wana. Alors na érosion wana mai wana ezouta côté Kimwenza mission oyo ezokita justement na nzela oyo nde yango ezo ko créer suna biloko. En plus na mai oyo toza nango la rivière moko toza nango liboso. Na ba cité mosusu etongami sika. Donc ba mai ezouta na batol yango ezo provoquer ba biloko kenant nyo sote sama mais oyo bomoni beton ekoi awa na kati awa ezali donc boldur esika bato bandote ma pona rozela train nde yango siko donc ba mai wana na puissance na nde yango ko provoquer érosion et buki boldur oyo yango ekangi bis oyo na sekuna siko soki mbule beti awa moyen leka sous na rivière ebimati na mai ya munene kuna ezati donc ezo ko créer pena des eaux de tina kati ya espace prière, il y a les boss. Donc, tu vas prier Zaki na kanti potopo des aruna makas et il y a quand même si tu vas prier, bah quand ça tu campagne na bango tu vas ngomba ko prier ko lala. Donc moi ça ko tuté. Donc à niveau exactement eza nzela ko kendete. Mai eza nzela ko kendete. Donc alors to senga ba konzi ba lukata moi ba tracteur ceux qui zali et ya kolongola ba béton o ekoti na kati ba luka moi ko tia ba bis o ya sika et puis ça rivière onzela malon pone le capo biloko boyetika ko sala na commune Mongafula. En plus toza na banzela o iza et uti bandi biso ka banda awa Kimwenza gare bimiti justement quartier 1. Toza na deux ponts mobimba aiza ko buka na banda ba pont na buka na ki. Ti lelo ba konziba zo longo solution ti. Eza nzela moko très facile que no ekosunga pe que no temps lelo ba travailler yango. Bambouteillage mosusu esala maravoir même na ba rond point na ba ipeni ba wap ekokata po camion ezo kendere par exemple Tchango na Kingasani kuna akokatela nepeka boya bimimba moake mais deux ponts mobimba kuna eza ko buka bazo comprendre te bazo ya kaka ba journaliste bili bazo filmer bazo mona net dernièrement na rivière où ça mia érosion ministre transport azalaki awa ayaki dernièrement banda lobaika ke no bakosala tisiko non ba karaté donc bazo tika encore parce que bango bazana pour ça et comme tout munene makasi nde après ba kosala eloko ba bonga kaka non kosala yango tangeza na mukie alors bango bango pour ça so et comme munene sala ba dégâts ba ba kufa nesuma ba ko kipango. D'accord, Ndeko Fabrice. L'urgence s'impose. Momoni Bino Moko était deux voies. Ils ont vraiment menacé. D'ailleurs, la première, il n'y a même pas moyen. Il y a Roko Makuna. Et deux voies déjà, ils ont menacé. La troisième voie est Kangami. Donc, train, passager et les garali sous-souté. Train, passager, comme on à niveau ya Lemba Imbu. Même train marchandise, Ezako Lekate. Ah, Ezako à niveau ya Kingantoko. Voilà, tous allés na province Congo central. Donc, très Ezako à niveau ya Kasangulu. Alors, ba autorité, Binomoko Bomoni. Boya kosala nzela parce que voie ferrée oh ceux qui ezali malamu et ko désengorger ville ya Kinshasa et ko désengorger capitale au lieu mituka et où taka bondere to mona ka ba conteneur ko tambola nzela butu or soki rail et bongi et ko za malamu pour que ba conteneur et ba la koleka likolo
Yarai. Alors, Discovery et moi, nous continuons toujours Ronde Nabiso. Awa tozali précisément na gare ya Kimwenza. Ndeko, mbote. Mbote mama na ngai. Kombo na onani? Kombo na ngai die. Ndeko die. Toye awa leo na mabele na bino ya Kimwenza gare. Tomoni ete nzela ya rail, nzela ya train. Ndenge omesala ko benga yango ezui likama. Ebandaki ndenge nini? Kaka na bamvula to ndenge nini? Bon, merci maman pour la parole. Nzela na biso ya Kimwenza oyo ya train ya quartier Kimwenza na commune Mongafula. Nzela oyo soki bukani boye erosion oyo wuti côté ya Kindele. A partir ya Kindele kuna nzela na ko kene rompo nga bande yango ebukana ememi biso mayo oyo e committee awa na rail de Kimwenza awa po ebukana. Nzela oyo yango nde ezokotela biso babiloko ko wuta Congo Central na Matadi ti oyabo donc train eleka souté sona le biso natali pendant 5 mois train koto et ça la souté nzele kangama marchandise et biloko eleka souté nzela oyango ezana biloko ebele ba fufu ba masango ba sukali biloko ebele on soko mona ba embouteillage comme mingi na kata centre ville kuna parce que nzela odasi ekatana biloko moye kota so ezati yango to bengi mokonza mboka aya kotala biso pena intervention oyo boye batu moye baleka so ezati libulu ya makasi ba mwa bana koteka bateka ka souté bana classe baleka comme problème batu ba bango na mokongo ba futsa bango ba mbongo donc alors et a bien te mokonza mboka ne fa ya atela biso eloko oyo ko bongisa nzela oyo po Kimwenza ezala bien so no tala na nzela ya kamino pe kuna lisusu. Donc ba pont ezaya ko katana ko kendeti ko longa gare Kimwenza ko keti njil brasserie bona quartier 1. Donc route wana nyonso tout ezaya ko bukana moko. Donc ceux qui totali ceux qui mbule beti awa donc koto siko nyonso komaka mai na mai qui koto mbule beti donc kutu batu kuta ta kutu muke kutu tutokotele mate mai tona na kati ozomona na espace oyo batu baya ko sala ka prière na le boss awa batu baya ko sala ba prière kutu bakota asute donc mai tina ba chambre nyonso tout. Donc dernièrement batu babika ki ato miseki be ponja na ba kiti mbango awo malheureusement kutu batu ne mokolo balala kite so ezala ki mokolo oyo samedi batu balala kawa donc la plupart meto le côté ginde bibé na mai na courant oyo leka ninge kataka evanda vanda na baseboy donc il y a bien té donc ceux qui mvula beti courant basinga courant ekotaka na kati ya mai ekotaka na kati ya mai au moins tina ba limite ba poto na nyonso na basinga courant no mona na mai ekoma kuna donc moya ya oleka tikuna kutu donc ezala kutu te donc mona pe mai ebeta ba 5 jours 4 jours pour mai oyo eleka pour na nini pour installer ndonation ba bizi oyo ezala ki ba fa oyo on a trasala a pona po batu bakitelaka na se wana batelemela na se wana babiso na nde bukanaki ekoi na kati kuna nde boucher nzela ya mai moye eleka susu ezate. Or na ngambo kuna tozana rivière Lukaya. Na ngambo kuna tozana rivière Lukaya nde mai o nde ekotaka pona ko bimena rivière Lukaya. Siko moye eleka susu ezate parce que babiso na kiti e boucher ekangi moye eleka susu ezate nde mai ezotonda ba inondation donc autrement ya ko sala ezate. Na 5 ans na bokonza mboka na biso en tout cas ba raisonner pe quartier Kimwenza na commune Mongafula basa le fort ba ko ata misa pa na ba mona to batala pe mwa mawana esala bango pone abongosa nzela oyo soki to vota ki mokonza mboka na biso ezani ni po abongosa la biso mboka soki azotika biso boto ola na ba posobo donc une insécurité eza bien té. Merci Ndegodier. Nous sommes toujours dans la commune de Mongafula, amis téléspectateurs. Vous allez comprendre que Mongafula est un sérieux problème, plusieurs têtes d'érosion. Totamboli to sillonner Mongafula ngai Ndeko Discovery. Je vous dis, ce qui boye bobo sala élément mususu bokuta ngaka na likambo ya érosion. To yaki Ndeko Discovery po totala état ya gare, mais to komi to yeli susu kokuta na érosion o est menacée, eza ko menacer nzela ya rail, bon déjà 2 voies, eza déjà menacé et si ekei na érosion donc 3e voie moyen kutu train et matata likolo ya rail wana ya te parce que baso banga le pire et ça la malisusu alors ba konzi mboka boya vraiment bosala quelque chose pour que mai oyo eleka parce que soki tokena ngambo kuna rivière Lukaya eza liwana or soki ba fongoli nzela ba tracer nzela mai okende nango tina rivière Lukaya et kozala na problème alors lokola to sisiga Ndeko Discovery tokende na rivière Lukaya totala parce que ba jeune bazakuna ba courageux bazakuna ba lui ba olalisa maboko te bazoluka moi quelque chose pour la survivre alors tokende to mona ndenge nini ba jeune basala ka mosala na bango na carrière ya rivière ya Lukaya.